Lundi et là mon mabota na bino merci na confiance bopesa Mag FM oyo ya bino na nzela ya FM télévision. Tofongoli basangwa lelo na présidence de la République. Boye ba été samedi chef de l'État congolais Félix Antoine Tshisekedi ayambaki homologue na angolais bisikani ni babetaki masolo na o etali bongo sécurité na est ya Congo. Ezalaki weekend moko loko la bamisusu te epai wapi chef de l'État en s'entretenaki na homologue na ye Joao Lourenço président la République d'Angola. Président ya République angolais Joao Lourenço akitaki na République démocratique du Congo samedi au 12 novembre 2022 na Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo pour na visite officielle oyo etali situation sécuritaire ya est de la République démocratique du Congo. Na masolo na bango na président angolais Félix Tshisekedi abetaki masolo ya etali situation ya RDC na partie est na yango. Tosimbake président ya République angolais akomaki na 10h25 à bord ya avion présidentiel o wapi na pied ya avion azalaki accueilli na délégation ya ba membre ya gouvernement o ezalaki conduit par le ministre des droits humains Albert Fabrice Puela. Après accueil, cortège ya président angolais et se dirigea qui pilon kino na cité Union africaine tête à tête nde zalaki masolo na président Félix Tshisekedi o azali homologue congolais na qualité na ye ya médiateur Joao Lourenço abetaki masolo o esika wapi SADC atindi ye na Union africaine comme médiateur. Toyebake Paul Kagame azali accusé par plusieurs rapports ya kozala bras armé ya M23. To signaler que ministre angolais ya affaires étrangères Tété Antonio azali ko séjourné déjà na capitale congolaise au terme ya ba séance de travail bilatéral entre deux délégations restreintes congolaises et angolaises. Samedi 12 novembre 2022, deux chefs de diplomatie, ba ministre des Affaires étrangères, ba rencontra qui presse na cité à Union africaine, na liboso ba journaliste Tété Antonio pour na Angola pe Christophe Lutundula pour na RDC, ba lobela qui d'avance na etali médiation angolaise na ba conflit ya Kigali na Kinshasa. Na maloba na bango ba promettre komeka kosala ba effort pour na ko respecter pe ko concrétiser ba voler ya feuille de route ya Luanda. Pe Kinshasa azali ko exiger donc toujours M23 pour na réédition peut retrait na ba zone occupée à RDC et cela ezala sans condition ni matata. Procès à Jean-Marc Kabound à Kabound. Avocat a déposé requête en interpellation à la Cour de cassation pour la Cour constitutionnelle. Ali Mbola, Oezali Bongo, arrêt à 2 novembre passé. Boyo Kamoko, ya maître naï. Nibeko ane lobby boye pour na kokanga député national et sengeli ba juge à Cour de cassation débat décidé ba siéger pour na kokangaye. Et puis ceux qui ba décider kokangaye sengeli batinda na résidence surveillée. Mais magistrat parquet oyakanga qui honorable Jean-Marc ye moko na bureau na ye a décidé kokangaye et puis atindie na prison Makala. Et ça violation il y a règlement d'ordre d'intérêt à l'Assemblée nationale et ça violation il y a loi sur la procédure devant la Cour de cassation et ça peut violation de la Constitution. Pouvoir et à saisir la Cour constitutionnelle par voie d'une requête, on l'a fait et doit produire requête récépissée. Il y a la Cour constitutionnelle où il a qui dossier Fungwa Mikuna où la Cour constitutionnelle a examiné dossier où ce qui va respecter la Constitution Namibeko ou pas. Et tant que le Cour constitutionnelle a examiné, à comment que vraiment il y a eu violation massive de la Constitution et des lois organiques. Et à partir de là, Tondimi Petokani, c'est que voilà, honorable Jean-Marc va poursuivre et aussi là dossier et qu'il y a une Cour constitutionnelle, Cour de cassation et
et sur soir et qu'on instruit le sous dossier OYOT. Mutu et continue à parti présidentiel IDPS Victor Wakenda Nanzela ya CDP basengi bongo na ndeko Augustin Kabuya ayeba bongo na kotika ebonga na e pote lolenge azali kokumbela parti ezali malamu te na yango to interroger moko ya lisanga politique yango ndeko satellite pe alimboleli biso boy. Lingomba politique na biso IDPS ezali malamu pamba te mikolo nyonso tozali kobongisama na maponomi oyo ko banda des gens to enrôlement ko banda mokolo ya le 1er décembre yango moni biso parti na biso IDPS miko tozali toujours na kolengele me pona ko kende maponomi po pamba te tozali déterminé à kopesa mokonzi na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mandat ya mibale et non seulement mandat ya mibale mais kopesa pe lisusu ba député belé na niveau ya Assemblée nationale pour permettre à ça la politique de malamu pe biso IDPS tozwa primature wana ndezali détermination na biso c'est un parti wana ezali nde babenga na lopoto coup d'épée dans l'eau na ebité soki ezali poids âge to papa Victor Wakwenda comme na problème ya santé pamba te mokano ya zui et non seulement ezali ko violer ba statut na biso mais aussi ko violer ba règlement d'ordre intérieur ya parti na biso et puis okomona ke ata combattant mon côté to membre mon côté ya parti na biso asili ko ndima mokano ya zwaki yango na ngina loba ete nzela oye aponi ko kende to ko sala ezali nzela moko très dangereuse pamba te okoka lisusu te na kokanga nzela wana il ne peut que tirer toutes les conséquences oyo koya Victor Wakwenda zu mokano wana ezali mokano moko illégal et puis n'est pas compétent ya kozwa mokano wana nous avons un seul chef ou azali ko gérer parti na biso mikolo nyonso babenge na kombo Augustin Kabuya biso tozali tous derrière Augustin Kabuya yende mutaza ko kamba biso au niveau parti enrôlement et bilenge na FRDC ezali kokoba malamu na Congo mobimba kasi awa na Kinshasa neti ba jeune bazali ko kipe yango te na yango tokitaki na nzela pe totunaki bango tina nini balobaki boye na micro ya Papi Vango. Nasima message ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na oetali enrôlement na FRDC pour na ko soutenir ba o bazali déjà na front pe koyeba na ko bakisa effectif na armée na biso. Quelques Congolais déjà bazali ko répondre na appel wana mingi bandeko ya est baye vraiment na masse pour na ko répondre pe ko zo inscription na bango na kati ya FRDC. Botalandeti awa bilenge oyo ya basi bozali komona ebele bango pe balobaki bakokufa pona ekolo tango bayoka chef de l'État abengi bongo babi tocha mutu po ezali kambo mabele kasi awa na engomba mokonzi Kinshasa tozali komona kaka makambo eko kende normal yango to interrogaki ba jeune to tuna bango avi na bango na o etali appel wana ya mokonzi mboka eza ngo proposition mo bien mais pour la biso ndeti nga pona nga a préférence na kota na armée mais total à propos ya somo bafuta bango salaire bafuta bango za kepenza na place ya wiba ya osaba bilo mo ya mabe banditisme ami coach na monta na armée peut-être les amala mpona mboka bon pona nga appel na isa mabe teza bien surtout pona bato ba travailler raté et c'est il faut kota pona ko soutenir le pays au moins même si ba Rwanda na bazo agresser biso po baza ini pe baza ebele biso lelo so toza bongo to kote mela bilo mususu ko za négatif jeune oyo aibe protest na ontende akoyoka ngoti mais jeune o mutuna ezo sala biso nyonso to etanga maite to koza ba politicien banani te basoda bakozala banani bakozala esengeli to préciser awa ke bilenge oyo bakoti na FRDC balakisi ete bazali ba vrai compatriote lokola bakoko na biso batikela biso maloba baloba na biso tozala bomoko ata katikati moko te to pe eteni ya mabele ekoki kokene na ngambo ya banguna. Cardinal Fridolin Ambongo ye a dénoncé bongo 4 ministres au bazali bongo impliqués na conflit ya Kwamu so ya talisaki yango na nzela omeli na ye oyo esalemaki mokolo ya le 8 novembre.
Après 100 jours, yaba conflit na Kwamuto. O wapi ezali ko opposé ba yakape bateke. Lisolo yango ezali ko sala ba dégâts humains pe matériels ko bakisa environnementaux tiko kende na ba dégâts commerciaux kozwa UDT. Conflit ezali très sanglant, c'est-à-dire makila ezako sopana nde tikaka na film à Spartacus, mais o ezali vraiment pris na beaucoup ya légèreté et pas ya ba membre à gouvernement et pas wapi ba responsable mususu baza lokola ba moto moloto baza impliqué na affaire yango selon Fridolin Ambongo azali cardinal ya Église catholique na République démocratique du Congo. A dénoncé yango à travers homélie na ya 8 octobre 2022 ponaye il s'agit ya 4 ministres ya gouvernement national au ba préféré ko sala école buissonnière au lieu à quoi arriver sur les lieux pe ko palper réalité ya terrain. To noter que 4 ministres yango bazali ba ministre envoyé na mission na Kwamuto na maindombe na cadre ya ba conflit ezali ko opposé ba communauté teke pe yaka ba tikala ata mukete kokoma sur le lieu to sur place ba révélation accablante wana esalami epai ya Fridolin Ambongo au cours ya homélie na ya samedi 8 octobre 2022 na paroisse Saint-Joseph na cadre ya ouverture ya année pastorale 2022-2023 au api chef ya Église catholique romaine na RDC a affirmé que ba membre ya gouvernement sa malukonde dire ya ba warrior bazali boule de ventre plutôt ba arrêté vers une autre entité. Ba autorité à pays o ba komina nukuna te bokoyoka bango bazali 4 ministres na maloba ya Fridolin Ambongo. Soki mvula ebeti na Kinshasa ndeko nanga ndimelanga ekomaka lisolo mususu. Tozwami na veni Kianza na commune ya Ngaba bisika nini kuna mapangu ebongwa na kaebale toyebi te tobenga yango ya Zaire to pe ya Congo. Ba construction anarchique topé kozanga kosala salongo yango nde ezali à la base ya ba inondation mingi kosalema na ingomba mokonzi Kinshasa. Tozomia wana Ngaba na veni Kianza bisika nini bandeko oyo bazali kolela lolenge kani soki mvula ebeti bango balalaka te, c'est-à-dire lupangu na bango ekomaka nde ebale ya Zaire botala ndema etondi esika koleka ya kotia lokolo ezatin okondima teke eza lopango ya moto kasi mususu ezali ndeko o atonga nzinga na bango yakanga na eterasi ekoma boucher moyema eleka ezali te boyoka bango moko nde balobi mai e envahir biso mai wana envahir biso ezaka ya matanga ya lelo te car niveau oyo ememaka mai komema yango na kalamu si bakanga yango na soi-disant bakonzi ya Ngaba bamifiniku ya Ngaba batonga ekole esika wana moyema yelekana ezate yango biso toza kozinda na sengi na bakonzi oyo bazolanda ngai batindela biso OVD eya kosala kirage ekire soki moye eza balongola eloko oyo ezoko tufe nzela ya mai oye koyi komema mai na kalamu balongola yango so ekobuka babuka po biso tozala na kimia. On a fait curer le matin. Tout ça là curage na tongo ba immondice yango evandi wana. Comme tout ça ba moyen limité. Il fallait quand même commune atinda ta ba chariot ba dépouiller ba salité. Nous travaillons tout ça là salon chaque samedi. Toko senga na ba oyo bazali kotonga baeba na ko respecter ba canalisation a mai potala lolenge baninga ba komi na pasi ya soki mvule ezobeta bango moyen bazwa pongeza tin ba chauffeur kinoa banyo kwa mingi na oyo ezali tracasserie na yango moko na bango azwili kanisi bongo ya ko bare nzela na ba roulage o ba kotela ka bango na divagation na mituka bola na commentaire ya LMK Mizegele. Kokamwa na ville province ya Kinshasa ba chauffeur ba fongoli misu likolo ya tracasserie bino moko botala makambo boye esale makakaka na Kinshasa yango tolobaka Kinshasa la belle qui netonda makambo tellement tracasserie eleki makasi epai ya ba roulage ba chauffeur ba fongoli misu
chauffeur oyo ache séparateur na kiti ya liboso alobi que tellement que bazali konyokwama epai ya baroulage nde asali boye po ata alakisi mikanda baroulage bakangaka kaka bango pona koluka kobotola bango contact po bakende na mutuka tangu bakokoma na bureau mbongo ebima ebele boka ndenge azopesa explication ye moko. Kasiri mo na ndenge osakana te na mboka na biso nazala mikanda nyonso awo ezali mais soki batelemisi yo bata transport obimisi mikanda na yo olakisi bango yango nyonso eza ana assurance naza na autorisation de transport naza na contrôle technique donc mikanda to ezali bataxe mpe na somba oyo eza assurance oyo eza autorisation na contrôle technique eza donc bataxe mpe yango nyonso eza awa na sombaka nanga bataxe yango mais so bakoteli yo na mutuka to olakisi bango mikanda bakangi yo mikanda babandi obitalize yo babotoli yo contact ale batie yo na coffre bango bakomi okumba mutuka oyesu na Pascal bapolisier bazala wana na Pascal somo wana pena bakokanga yo bakumbi yo batie yo na nsima bango bazwi volant babandi kotambusa na bango mutuka baosenga yo biso ba 100 000 150 000 mbongo ekotaka na poche na bango ngana okenda ndako boye bana balali nzala to yango nike navandaki balenga mbongo tro na bulenga vite nga mpe mwa mayele ezokola sali mo eloko na nga oyo soki baye basukaka kuna oyo ezali séparateur eza lokola Congo na Bunagana nga siko na Congo siko bato oyo nyonso basataka seye baya bata Bunagana kuna bata M23 donc nga na siko président Félix Tshisekedi nazawa liko dezo matalikolo kuna ezo pilone oyo ezali pasi mingi epai ya baroulage po musala bazali kosala yango na ndenge elongo bani te yango makambo boye ekomi kosalema na mboka na biso boye kitoko te en tout cas baroulage bosalaka musala na bino lolenge elongo bani. Lelo ezali journée internationale ya diabète kasi lolenge nini ya kosala pona kolonga bokono yango na yango to approcher ki Dr Jacques Lwangi azaki bongo na micro ya LMK. Ba symptômes ya diabète. Ba symptômes ya diabète ils dépendre pe na type ya ba diabète. Toza na diabète ba bengi diabète de type 1, diabète de type 2, diabète ya mwasi azemi ba bengi diabète gestationnel na ba diabète mususu spécifique oyo ezosenga nini beaucoup plus matériel génétique pour que mettre en go au point. Mais il y a les diabètes, il y a type 1. Manifestation na yango ezala ba bengi des manifestations fracassantes. Pourquoi? Parce que au monango alaini au mona mutu abando mela mai ebele mutu azokonda mutu akomi olia azolia pe ebele. Pourquoi? Parce que il y a déjà un problème, il y a diabète, c'est ce qu'on appelle une triade, polydipsie, voilà. Pour éviter diabète, il y a des mesures hygiéno-diététiques. L'engenini au colia. Donc il faut éviter sucre et belé. Trop de sucreries. Na lopoto. Dans la sucrerie, nous avons il y a crème, ezali, chocolat ezali. Donc une consommation excessive. Excès ezala bien te. Mutokoli anaye par exemple aller crème une fois la semaine, tout ça c'est pas de temps qu'à développer diabète, mais si on consomme ça c'est en excès presque chaque jour ozolia nini sucrerie omoni boudin eleki olé omoni hamburger eleki olé omoni shawarma eleki olé. Non, il faut manger équilibré, il faut bolia pe bandunda chou, ce genre de choses là et ça peut na vertu ya kokitisa bato ya sucre niti chou. Les choux ont cette vertu et il faut que ça la paix gymnastique. Vous allez chaque jour aux olia
ovandi ozotalaka télévision ozosala ta mouvement te donc éviter babengi la sédentarité, hein? Le sédentarisme n'est pas bon. Il faut nzoto et bouger. Tant ozo bouger sucre pe organisme ezo tirer sucre ezo consommer sucre wana po et normaliser et puis biso pe bande na biso ba congolais il faut tozalana ce qu'on appelle culture wana ya kotalisa nzoto même après 3 mois ou babengi check up. Bahabitant ya ngomba Kikusa tozali na komina Ngaliema na Masisi bango basali la kama ya forage. Maïne bomoi, c'est-à-dire l'eau c'est la vie, baloba, yango etikalaka slogan pour na bande kwa Masisi. Awa na komina Ngaliema bisika nini tokuti bongo activité principale na bango na o etali approvisionnement ya mai ezali c'est ba forage. Ba forage ne ezali bongo ba source ezali ko permettre bande ko bazwami na koto ba e babongo ko zwaka ba mai pona ko sela misale ebele o etali bongo mabota. Kasi pona kozwa mai yango ezali a ofele te esengaka kozala na mwa eloko, c'est-à-dire bidon awa ibani na 150 ba misusu ba 200 soki ozali na cantine wana opesi bongo 100 francs. Ezali bongo nde kote yo ba mesana na bango kolamuka tongo nyonso koya koluka mai na ba forage bidon nde ekoma bongo sakame na bango po soki otali kote yo bato nyonso batambolaka na ba bidon na maboko. Mikolo nde tokomosela mai ya ba forage ye meza na ba forage musupeka keza kande moko batia yango pinda propre te batieli biso forage moko na munde bazoya kotia yango pa bato nini tokomona mwa sava mais ba source ebeleza ba forage ebeleza malamu bidon to bande kotoka na 200 francs mais oyo nde batieli biso 150 nde babandisika batieli biso 150 koto ezaka forage nde bazo salela mai biso ezati apa ba source muke na moni bosengi ba continue bosunga biso wana tozwaka ta mai yango fele bo eza malamu. Toko senga na bakondi ya régie des eaux baeba ke koto yo pona bango ezali manque à gagner po tisikoyo population yo bayebi ma ya pompe ndenge ezalaka te na yango bosala na lombango bokolisa politique na bino po ete régie des eaux azali na poste ya mosolo ngo bokozwa soki botieli bandeko o mai tango bokofuta facture ekosala eloko. Obela mingi oluka ba minganga ozwa solution te kasi ambalo to pesi adresse malamu kimambangu na ma campagne na centre hospitalier Dominique Lecoeur kuna maladi nyonso etungisa bomoi na yo ekozwa solution. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya simandaku oyo ezali koboma ba congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge esengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko détecter maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe ya suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala détecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisama te kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecoeur prise en charge ezali assurée. Esengeli koyeba lisusu que centre hospitalier Dominique Lecoeur ezali na ba service locaux la chirurgie, maternité, radiologie,
kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo tina ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka tibo kokoma na hôpital. Makambwa boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecoeur te. Otuningai centre hospitalier Dominique Lecoeur ezwami wapi? Boki Mambangu na quartier Joli Park avenue Ring numéro 4, plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda Kupo, la santé n'a pas de prix. Boyoki tokomi na suka basango na biso mokola lelo kasi botika ngana transmettre bino esengo na zali na yango pona ko annoncer bino ete lelo ezali bongo motama ya moko na biso tobengie Henriette Futila mwasi kitoko mama bonheur ye abotama mokola lelo abankisi bongo mvula moko na bamvula na ye tosengi na tata nzawe ya likolo ayeba bongo na kopesa ye makasi pe maele ya koservir libota ya Congo démocratique na nzela ya FM Télévision toujours. Joyeux anniversaire. Together now. What's your vision? Nous mettons tout ensemble, nos cœurs y compris. Autant salon l'amour en ce jour si spécial. C'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. Oumela. We love you so much. Love you so much. Nabastati basoris nabiso lelo. Kakayo na yo. Love you so much. Ya lelo esuki awa tosuki sango na esengo boetika pe topesa bongo merci na maître Malou Abili Cléophas Oyazali numéro 1 ya FM Télévision to tombelie poko malamu bisika kolanda biso na résidence na ye tobo sanité bandeko batala kabiso na nzela ya YouTube libanda topesi bongo mote na Eric le quarterback o azobi bongo na États-Unis tobo sanité Trésor Lumbuye pe azali na États-Unis pona lelo tosuki awa merci na grande équipe o bazaki na sima pona ko réaliser Mag FM ya mokola lelo esengo ezaki yanga pona ko présenter bino yango tokutani mbalasi.